Azamwa na mbinza na monike mbinza na biso ya aussi tout mon pensée na biso a délivré zo la négliger mingi. Ya na lobaki ete atanga ba ponaki nga na province na nga ya lomami mais eko pekisate ke naya na quartier na ngai naya na mopanzi na ngai oyo na koleli na beti bale awa na sali échange awa ba yebinga ma ba domaine belé belé ke lelo naya pa na kosala salongo ya ba ke na sangisa ba oyo ngai biso toza to bimisi na terrasse toke ko bwaka lelo pe na ke longwa na ke pe na changu na kosala so na komi place na monique place wana eza négligé en tant que national na ko s'impliquer ya na banzina na base na ngai ya parce que souci na biso ezali d'abord ce que tu as na delvo courant ezo zalate lumière publique ezo zalate ba bandi ba suki na météo koto esali nini ezate masolo ya mboka masolo ya mboka. Solo ya mboka moko ba émission na bino bolinga kabing émission na bino zaka toujours wana sur terrain pona kopesa bino basanga ngomu malamu to pe ya mabe ya mboka na biso zaliko kenendenge nini mikolo na banungu nungu mboka zaliko kenendenge nini masolo na biso lelo na lobaki na obeta ngobo ete na ko kitana na terrain ata la ba jeune o bazaliko sala salon ba jeune ya quartier ya Delvo précisément na venir la lou ba bandeki o sala mo musala na bango. Quand on l'a dit bien, tu m'as dit que non, Bazali, les amis de l'honorable Charles Mani Lubama. Et si tu as dit que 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 tu as dit samedi. Est-ce que tu as d'habitude? Est-ce que Zalim Balana Bango Liboso? Et là, on y est poussé, bango. Est-ce que vous avez encore une vision chef de l'État? Dès que vous avez une vision, vous avez une vision. Vous avez une vision. Vous avez une vision. Merci. Masolo ya mboka, masolo ya mboka. La loi va comme la route, va comme la ville Nyon soit Kinshasa, mais la loi va s'y barrer. Mais à Zouli Kanisi, a bien, a vraiment à comme la loi abandonne la bisou bamota. Donc, Monique Moutabon Fonzama Pamoulaï. Yango Petro Senga, Baligotela, ba député la bisou de Lvo Bakalitro. Moi, Tokende, Moussika, Ezate.
bamega ko pesa biso na nous chance to sala makasi po musala na biso ezala malamu tala ndenge ayo sala tala ndenge ayo sala nani yango o ya futi ye oto nani yango o ya tindi ye mais ayeye moko na ngolu na makasa nzambe social azo sala honorable Charles comme a remo na mbinza abosani mabele na ete alors ayé po aya ko tia moi bo peto na la lou po la lou esa salité ya mwana ayé po aya ko tia bo peto ba jeno oyo bazolanda biso ezali makamo ya mboka ba quartier na bino talaka sitang bozali komona boye biso moko nde esengeli to yeba koza propriété ya ba quartier na biso to sepeli makati parce que aza honorable na biso o biso to yebi bien aza nzete ya quartier lokola juge initiative ko sala makambo biso pe to za na ye na to ko pese maboko mais lo to ko senga ba konzi na biso bazwa pe soin ya makambo parce que lelo ya zo sala na sima na ye o ko leka yebite soki lelo ba tie loi moko ko kanga bato ba sala salité na banzela e ko sala malamu ke lelo to zo sala lobi boye bo to sali talaka honorable Charles Lubamba andimi biso les amis na ye to sangani photo sala mu salon oza debunga lema bo peto fezonga na lipopo puisque ki na ngue komangi mwa mosoto tro yangwana na biso nande ko na biso moninga na biso honorable Lubamba bana mbinza to bimisaka ba salité o peto longola ke kendaka puisque bato mosu ba ko sala salongo ba ko sala boye ba tiki salité et telemi wana ezongi sou na kanivo donc biso pena to ko sala boye to si to ke to longoli photo zong sabanini Otozana principal na biso avenue Moloa donc précisément ba benga yango la lou vous comprendre mais ils ala ka avenue Moloa la lou e kenda avenue yango comme la ngo za Moloa mais sikoyo e yebala ke la lou puisque ils ala ka na mondele moko aka na se comme ne la lou nde sikoyo moni mondele wana nda bandaka kuna yango ba benga yango la lou quoi donc e kenda ti sika bolikango mo na osenga na gouvernement Député Moussa Neza qui a zolobé la peuple. Bisomo kotoza la propriété. Tel exemple ma maman oy. Na otiko lobana bino. Et si ka bozote ka basaye la bino yango. Lupangu na yo salité a awa basaye la bino yango. Siko bokozela mokonza mboka ayo bongisa bino di boso na bino. Bino moko no toba na salongo to se prendre en charge. Ne mokonza mboka lobaki mboko yo ekobonga maleme malembe. To sengi na batu nyoso ya mboka batu nyoso ya di boso. Et en plus Jantini. Mokonza ville, Tolobi Boye, na bosenga ya ba maître, papa, ozosa musala moko za bien, mais futisa batu nyoso oyo bazali boso lupangu na bango, soko moni salongo ba salité, amandi munene ko mona ville ko koma propre. Likanisho na zwango na nda koloba ke, ya liboso na zama na mbinza. Na zama na mbinza, na moni ke mbinza na biso ya osi tout mopanzi na biso a délivrer zo za la négliger mingi. Yana loba kete atanga ba ponaki nga na province na ngai lomami mais eko pekisate ke naya na quartier na ngai naya na mopanzi na ngai oyo na koleli na beti bale awa na sali échange awa ba yebinga ma ba domaine bele bele ke lelo naya pa na kosala salongo ya ba ke na sangisa ba oyo ngai biso toza to bimisi na terrasse toke ko bwaka lelo pe na ke longwa na ke pe na changu na kosala so na komi place na moni ke place wana eza négligé en tant que national na ko s'impliquer ya na banzina na base na ngaya parce que souci na biso ezali d'abord ce que tu na delvo courant ezo zalate lumière publique ezo zalate ba bandi ba suki na météo koto esali nini ezate ozo lumière publique penza ezo zalate na delvo to éviter ce qui delvo sala bango nini to yebite mo panje ko banda météo esuki na météo mo matini koloko na ti lumière ezalite mai ezalite terrain bakanga yanto ba ke no biso moko to banana ko telema pona ko banda kotala nini mise na biso ekoki quand même ko sala pona ke to mona na quand même honorable ba msusu balobi ke no boko ko sala ba bloko na bino parce que ba election c'est pour 2023 yanga no boko mo sala ba tsala ngo bo ba tirer population et voter bino de ce sens solo menga ba vota nga ya wate ke ezaka mutuno no ba za national na za national mais na biso ke na province na nga kuna nan ba tondinga te bazana na nzala na nga makasi na province nga bazana nzala na nga makasi ki nanu ba melinga te dukuna nanu ba melinga te na ko ya sustenu lukasus makambo ao to ye awa na avenue ya Delvo to za précisément na avenue ya Lalou Lalou ba tu mingi ba yeba ki Lalou te me bazoye ba ngol susu na
masolo na biso ya lelo mais mon nungu nungu zo tala mbola awa concernant ba maman bazoteka aba bi depuis ba tchila ba mba tiwa mai donc on est député national bazan problème mai bazan problème courant et réponse na ko pesa na ba maman na biso ya delvo ezali ke bitumba tozana yango yango wana yana zo ba ke babosana delvo et koma lokola moi quartier moko boye ezonga sima te Delvo zomo na mama ezali oyebimisi batu ya makasi na Delvo oy. Emisi pe batu amayele tokio tanga bakomote. Me Delvo pe ezali libulu ya diamante ke oye otimboli ozui diama oke oteki otiki libulu bongote. Delvo ezana batu nyonso zomo na awa bachela ki bango batu ya mai. Tamu seza ka mama ya bakampani bachela bango batu ya mai babosani bakeyi. Ya tobe ke toko s'applique to toko s'implique pona tozo solution ba mama ka mama mai ka mama bakura. Tomona ki jantiningo bila banda ki koloba ba lope ki sa ba mama batika kote kana nzela parce que zali nzela bazana ba risque bele. Mais on aura bloqué na terrain précisément na venir à la lou. O moni ke tout autour ya nzela ba mama bazoteka. Soto tali en face na biso tozo mona maison ba chinois ba peki sa ki batu bateka wana. Mais honorable le loko yomoko kiti. Et loko ne koko ko yebisa ba mama o batika ka kote kana nzela parce que bazotele mela bango makasi et pas gouverneur ya ville na biso ki tsa jantiningo bila. Oui oui, jantiningo bila ana raison parce que za pe ko dépendre pour la sécurité ya ba mama. Par exemple, talandeng ba telem bazoteka eza ko dépendre pour la sécurité na bango ana droit ya ko peki sa bango tala ba motar ndenge ba telemi. Ba na parking ite ba créer eza pa na sécurité na bango mais siko yé en tant que gouverneur de la ville. Précaution ni na zuli bango. Est-ce que Asai a visité Wenza Delvo? Mituna na bino ya na bikezo mutuna na komisela yeke batuni question na député national moko azali mwana mbinza a poser question boye. Son excellence monsieur le gouverneur. Yo ozali na ma campagne yao. Avant Saint-Lico fandi wana. Est-ce que so tambola makolo visité Wenza Delvo? Otala est-ce que iko pesa mutu elengi to esengo ya kotanda biloko na teka? Non. Na kosenga na bana mbinza nyonso ko banda na ba motard ko banda na ekirimi ve ko banda na ba ancien joueur nyonso singa na lekela ke boya to sangana to tele mapo mbinza na biso emona na miso abatu mbinza ezali quartier oba ko bosana te toza na mbinza meteo toza na mbinza delvo toza na mbinza pigeon toza na mbinza ozone mais soki oke ba kote nyonso na okuta ba même difficulté yana sengi na bana mbinza nyonso ke ba conscience na biso et travailler toté le maloko la bomoko to simba na to bongisa mipanzi na biso yango no moni soki otana ba polo na komi les amis de l'honorable Charles Lubamba député national pour leur milliers de vies vous comprenez pour leur milliers de vies c'est-à-dire milliers na biso to za ko vivre wana il faut to bongisa yango il faut totala qu'est-ce to kotuna mituna na ba konsi pona nini courant to lumière publique ayez et suki na météo. C'est que koto bibwele bafanda question est-ce que koto bibwele parce que ndako ba sosonde ba chaka mwinda te natuni ka mutuna eh mama fri natuni ka mutuna terrain na biso delvois na ba sportif ba tongela biso terrain moko municipal awa soki bolingi toke ko visiter na bino kuna bozwa image terrain wana zo fonga mate sport na delvo e kufi bana ba beta kasu ba balete soko to lo banini ezanda kwa bibwele to ndako ba mpunda te Tuana posa ke terrain wana efongama ba lesonga na Delvo mbinza ezonga na activité na ngondenge zalaki. Merci beaucoup honorable. Merci. Na pesi bino merci mingi les amis de honorable Charles Lubamba. Masolo na biso ya lelo tozaki précisément na Delvo na quartier Lalou. Masolo ya mboka, masolo ya mboka. Comme il a souka masolo na biso na pesi merci mingi na Jean-Marie Wazaki sima caméra. Merci mingi na Hervé Lola Wazaka toujours on a sur terrain pour na copé sa bino ba image a malamu. Masolo na biso alelo to yake beta ngo awa na komina ngaliema précisément na quartier Delvo na arrêt Lalou. Bino moko bomoni salongo nde salami les amis d'honorable Charles Lubamba ba yake ko bongisa avenue na bango parce que balobi Delvo et comme le col à quartier mon baba bossa na surtout avenue Lalou. Salité za la kimingi balobi ke salimba na bango ali bosote bako banda ko za la wana po balongola ka basalité po ba travailler kaka toujours na vision ya mokonzi na biso ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo po na masolo na biso ale loto suki siango awa na pesi bino merci mingi et au revoir.
Masolo Yamboka, Masolo Yamboka.